reconnaître que Bokonza Kabila mototomi destin na bango. Tobengi bino ya kawa soko ali na motuna ya kotuna na makambo ezali opposition ya kawa balobaki que opposition bali na misolo te ya kobattre campagne mais toyebisaki peuple tokobattre campagne ya proximité pembeni na bino boluka boyeba ndenge nini mboka oyo ekufi kobanda na manda ya liboso ya 2010 oye na manda ya 2011 ndenge nini Kongo ekufi sous le patronage ya Kabila. Conséquence na yango bino moko bozali komona réalité lelo oyo balingi baimpose bino dopero ya bango na kombo ya Emmanuel Ramazani Zadani. Yango na ye na solola na population ya Selembao, na ye na solola na ba victime nyonso, na ye na solola na ba licencié nyonso oyo bali na chômage, na ye na solola na ba graduat. Nalingi na yebisa yo ya liboso oyeba na makambo tobengi maponami. Yeba yango kovote moto mpo na polo te, kovote moto mpo na 3000 francs te, mais vote moto mpo na eloko tobengi changement. Comment yo koki kovote moto mpo apesi yo 3000 francs, entre temps ye azali koganye 13 000 $ chaque fin de mois. Na yo na ye nani a travaillé na PEC eyali yo moto travaillé na PEC yango na ye kosolola na peuple congolais, na ye kosolola na mama, na ye kosolola na papa na bilenge bato ya génération na ngai oyo boyokaka ndeko Serge Kindomba nazali molobeli ya génération sacrifiée. Génération sacrifiée ezali banani bilenge nyonso oyo bazalaki na espoir ke na manda ya Kabila vino bango ekoki kobonga baoyo babongi te bango wana nde tozobenga bango génération sacrifiée. Yango nakoki koyebisa yo na 2006 bovotaki badepute national, bovotaki badepute provincial, lelo yo bato wana bazongeli bino. Nakoyebisa yo moto ya kala kopesa ye lisusu chance te parce alakisi bino déjà de fois azali limité, balakisi bino ke ezali sali ya baassemblée nationale ou bien sali ya baassemblée provinciale oyo bokonzi oyo tobengi leta contre le peuple congolais, oyo bokonzi oyo tobengi leta moyini ya population bazali na bango na maboko. Leta moyini ezali nani? Yo mama oyo tekaka na wese oyo bokisaka karte ya 200 fois par jour comme epargne ya yo, me na mboka oyo bazwi bido ya mai oyo bateli yo yango 500 francs. Eske wana eza liksi te mpo na yo? Leto yalingi okoki kosala makambo modele wana ntango yo ozali koteka na wese ozali na assemblée provinciale, mais chaque jour soki bolali bolamuki okomona la polise aye okutaka taxi na commune me akoya posala nini opesa ye 500 francs. Yango toyebisaki bino na opposition toali na misolo te tozobunda contre makambo babengi antivale, me oyo biso tomoni ya malonga toye kosolola na population. Mama kobanga te, papa kobanga te, tozali na bitumba ya demokrasi, tozali na moma ya campagne électorale. Yoyo ozali na motuna pusana pembeni awa yaka kotuna biso motuna na yo tokoyanola yo ndenge nini bokonzo yo leta moyini ya population, ndenge nini na manda na bango mibale babomi mboka oyo, ndenge nini na manda na bango bapesi biso chance te, ndenge nini na manda na bango mibale baentreprise oyo baye nango ya liobe Paris Foot na Wine, ndenge nini na manda na bango biso bilenge tose retrouve te. Yango tolobaki ke tokobatre campagne à l'américaine kweni nyonso tu oyo yo kozala ya Congo, il faut tokomisela yo message mpona oyeba nani oyo yo osengeli ovote mokolo ya maponami. Kovote moto te mpona polo, kovote moto te mpona 3000 francs, kovote te mpona 5000 francs congolais. Surtout badepute oyo basalaki oyo tobengi bango ke bazalaki na libenga ya bokonzi ya Kabila na manda mibale bakoki kovote loi te oyo etikali kozala na bénéfice na yo peuple congolais. Fongola miso bazongi na baforme ebele, fongola miso nazoyebisa yo mama yoka ngai ezala te ko mama Ariete wanga abengaki biso apesaki biso babassin
yango te raison oyo ekosalaka yo vote ye ezala te ke bapesaki biso babase epai ya mama Fulani yango te ezali raison oyo ekoki komotive yo kokende kopesa ye voi na yo kopesa moto makoki te ya voi likolo ya 5000 fois ou bien likolo ya polo ndeko na ngai moto moko atuni nga alobi yo pesa biso bapolo nga nayebi se nali na polo te mpo polo yango olataka yango na peti te polo wana ekomelaka otoso na ndaku polo wana ekomelaka elamba oyo yo olalelaka ntongo mingi pokwa pasi oyo bafonctionnaire bali nango pasi oyo bakongole bali nango yango tokoyebisa yo avant ya kovote kanisa yoyo defaka lipa na ntongo sosola yeba yango kanisa yango bato badefaka mapa na ntongo akimi mama mapa na midi c'est le moment ya kokanisa avant ya kovote depute ya PPRD avant ya kovote kimbuka kanisa bakulu nyonso yali na Kinshasa kanisa solo bali nango na environnement bovote likolo ya 10 000 francs te ndenge nini moto akoki kopesa 10 000 francs entrepa ye moko akei kokanye yango nasengi na yo mama nasengi na yo elenge ya conscience na makambo oyo tobengi maponami nimero na nga mpo na bana selemba oyo naali candidat député national na liste ya dynamique nimero na nge yali 241 mpo na candidat député national nazali molobeli ya génération sacrifié génération sacrifié ezali banani balicense nyonso oyo ti lelo na fonction publique bozali kaka banouvelle unité bino wana nde cible na biso ya génération sacrifié génération sacrifié eli banani balicense nyonso oyo meme misusu bakufi kino akufi bokonzi ya Kabila epesi ye chance te vio ya ye asala nini abonga yango tobengi bino moto nyonso azali na motuna okoki kopusana otuna biso motuna concernant maye etali mboka oyo Kongo esplike yo ndenge nini leta moyini ya peuple congolais oyo tobengi leta vampire leta oyo alingi bonheur ya bakongolais te esengo na ye ezali pasi oyo ezali na yango esengo na ye ezali ndenge yo ezoniokwama boye yango ezali kosepelisa bango bandeko na ngai ntango sadala ayebisi bino alobiki azali kandida ya continuité ese yo ifokende kovote moto ya ye kobakisa pasi oyo ezali na yango pasi wana ebakisama nde moto oyo omoni voyokona ye wana te mama te papa nakoyebisa yo kovote te mpo na polo kovote te mpo na 10 000 francs kovote te mpo na 5 000 francs oyo mama Fulani apesaki nga bassin oyo papa Pakala apesaki nga enveloppe ndenge nini moto atiki yo 5 olie to omeli te mazeli na momo ya maponami nde momo ekomi aya kokabela yo wana ekomi oyo bazobenga balobi ke moto wana azabaka te lokola moni momo ya maponami alobi te tikanga mpe nasala nini na profite nakabela bato mwa lomeya po permettre bato wana basala nini bavote ngai yango na ye awa nazali mwana na bino nazali lete na bino nazali nyonso bino bokoki koloba eyali mpo na kobenga bandeko na ngai koyebisa bango maponami yali le 23 décembre mais oyo esengeli ke yo ifo sala shwa ya malamu kosala shwa ya mabe te mpo na polo kosala shwa teke ya kokende kovote mese sadani kanisa pasi oyo ozali na yango ndeko na ngai pasi oyo ozali koyoka na baazo ya biso tokomi nango kino lelo obeba mamo baboti biso bato bazokontinue kozwa biso en charge yo saye yo kopera yo elenge nyonso oyo ofandi na kabine meme yo oyo ozali sure kanisa lobi na yo swa oyo okosala lelo yango ezali na influence mpona ya 5 ans na yo lisusu soki osali swa ya depute ya mabe ya kala soki osali swa ya kopona moto lokwa Emmanuel Ramazani Sada comme président na yo assume continuité ya bafulu assume continuité ya kozanga courant assume continuité ya kozanga mai assume continuité ya kozanga eloko tobengi kimia bokobanda kobe kolela na problème insécurité bokolela kobe na phénomène kuluna
yango toye tolobaki ke toali na moment ya campagne électorale kokima te ndenge tozali koloba boye kobanga te toyebi ke service ya renseignement ezali awa na biso me toali na campagne oyo tobengi ya proximité pembeni na yo peuple congolais mpo na koanonse yo message yeba moto nini oyo yo osengeli ovote le 23 décembre comme député national na 2011 bopesaki bandeko mosusu chance oyo balekaki bayaki na maloba sukali ta mosusu elembisi bino lelo tokomi kolobake ngai mpe na votaki ndeko fulani tokoki kotanga nkombo na bango mpe po akosala bango publicité te me na ye mpo nabenga yo na eloko babengi conscience na yo yeba yango ke le malheur des Congolais est mort et le nom de malheur des Congolais s'appelle M. Kabila ensemble na Chadari oyo bali likolo ya pasi oyo ozali na yango oyo balingi bonheur na yo te ezala otekaka ezala ozali kopera tenge Kabila ubie Chadari akokontinyeka yeba ke mombongo na yo ekoprogresaka te bango bazali leta tobengi leta moyini leta oyo azali kosala na avantage ya bachinois na avantage ya baindien na avantage ya balibanais non mpo na bonheur ya peuple congolais yango nakoyebisa yo na 2011 ovotaki badepute national badepute wana pasi ya kolela oyo ya bino na ndenge baindie bazobotola bino bana mboka marchandise ezala ozoteka basi baindie bakomi kolanda bino na bombongo wana ezala ozoteka mapapa chinois ye moko alongwe grossiste akomi meme detaye azoteka mombongo oyo ozoteka mama kanisa malamu mama ava ya kovote ndeko na ngai kanisa nimero na ngai yali 241 na députation nationale mama na ye koyebisa yo ezali mpo na bonheur na yo yo monganga oyo bokonzi oyo epimeli yo sens otanga te tanke Kabila kozalaka yebake avenir na yo de plus en plus ezali sombre yebake bango bakolinga te ke batravaille mpo na bonheur na yo tolobaki ke toali na mbongo te me toali na peuple ekomi moment ya koluka changement congolais yoka ngai ekomi moment ya koluka bonheur na yo balobi na likota lifona enanga nyonso oyo bamupre bakoki koloba nanga zoboya yango batuni ye motuna balobi yo lobi ke 80% ya bamashine esiki eske ozali na posibilité osalisa maponami azali kondima lobi ke le 23 décembre akosalisa maponami toyebisi ye lokwa ye azobanga peuple te lokwa azobanga Kabila biso tondimi le 23 motambo ya ye soki asesi maponami te na ye na Kabila le 24 tobengani bango batika biso topemana nini na kimia na koyanola na motuna ndeko moko atuni garanti nini oyo toali nango na koyebisa ndeko wana garanti oyo biso toali nango ya linini tolobi le 23 décembre ntango tokovote biso toyebi ke nanga akosalaka jamais na avantage ya peuple congolais nanga kolinga prononce obe kombo Emmanuel Ramazani Shadari biso tokondima résultat ya nanga te tokondima résultat ya peuple congolais le 23 ntango okei na vote soki osisi kovote kobima te tikala na centre de vote esika oyo ovotaki telema wana ti bakosala oyo tobengi comptage baafishe résultat yango wana nde résultat biso tokosala nini tokosepela na yango ntango ndeko atuni assurance nakoyebisa oke bilan ya Kabila ezali oyo tobengaka zero libulu toro mpo na nini Kabila nyonso oyo alakaki bakongolais dans l'ensemble bakongolais bakomi kobenga ye expert na baprojet inachevé pourquoi expert na baprojet inachevé soki abandi likambo Kabila akomaka nango na suka te yango wana assurance toyebi ke congolais soki Patrick Muya yabengi yo okolia mbongo soki lembalemba Molière abengi yo azali kandida epai ya Bati Lukwebo kende kuna lia mbongo na ye soki Ntini Pululu abengi yo azali moto ya FCC kende kuna lia mbongo na ye mama na ngai tata yoka ngai habita Selembao bakosa biso te tokosa nini toyebi insécurité ya kana Selembao toyebi problème ya courant toaka nango toyebi problème ya nzela oyo toaka nango depuis Kabila fandi na bokonzi atikali kotravaye te mpo na avantage na biso ndeko na ngai yango wana nakoyebisa yo le 23 décembre okende kovote numéro 241 comme député national na district ya kuna nayebi te ndeko wana motuni
Papa Jumbo Masonga na tuna bile mwa vota parti wa president. Wala ina tuna kesomoro. Là on veut tuna kesomoro. Baya déjà aboye badidule ba parti ko. Baluma peka aboye koloba. Ils ont peuple en haut koloba, là rose a particulièrement la rose là pour les refléter à la petite langue. ala sisi ya mama wa mama o ba te kawana o ba te kana ba te wana kwaza na sisi ya avenir ya ba jeune congolais o ba zo monter misala lelo o ko wenda promotion tena ko potena le yepo ko tele wa lo maka lo ga yo ba ya ala ba sandu ba sensibiliser ba to donner la population comprendre baluba mais lelo pe ba tena na parlement wana ba tigala o tombola musaputo Batenaka la parlement là, ça va bâtir le mafou, ça rappelle une boule et matiti non c'était là au Kangama awa. Le vol qui l'a tellement au bout de ce va le gâter. Comprendre. Au moni, Bazo Mbappé, que ce moment on a posé, est-ce que quand on est une résidence surpayée, que ce moment on Merci beaucoup de Konangai, Motuna na yo yali important na koyo bisayo boye. Na boya no laona kule ni bale. Quand le lobby ke bo petit bati. Mais bato wana bakima bino lelo bazonga bato. Na koyo bisayo li société moko. Yeba yango kendenge to alibo na Kongo de Konangai. Yana li société moko baka. Nzepe ate umeli ndenge nini ne bale. Ekotikala ka jamais koko meloko to bengi mbisi ekotikala ko be nzete e ali na bato mosusu biso to kanisa kike balaki mpo na intérêt ya population sokande bato wana balaka mpo na intérêt ya mabimu na bango me ndeko na ngai na koyebisa yo yeba yango ke lelo bao mpe balobaki bango wana basali nini bazongi yango toyeba tolobi na bino toali na besoin ya renouvellement ya classe politique tolingi milongi ya sika na assemblée nationale tolingi milongi ya sika na assemblée provinciale yeba yango ke moto nyonso oyo akoki koya kokosa population ya Bumbu ubie kokosa population ya Selembao kokanga ye sukasuka po soki otali bango nyonso bazoloba bilelo oyo bazi lelo azongi to azongi te azongi n'est-ce pas ye akanisaki lokwa 5 yali moke yango na koyebisa yo mama tata le 23 décembre soit oyo yo kosala soko olingi oboma veni ya bana na yo soko olingi oboma lobi ya bana na yo soko vote Manuel Isadari yeba yango ezali continuité ya misère eyali place oyo ezali na yango soko olingi ovote bato lokola bango kanisa bakongole nyonso bakufi na beni kanisa bandeko nyonso bakufi na kambo na sapi kanisa meme bakongole bango babomaki ya le mwana ntemi bato bakufaki na Congo central ya Budu Mayala kanisa bandeko wana bakufa suyo patronage Kabila puisque Kabila lakisi bango ke ye azali wana te mpo na kobatela peuple congolais mais ye azali wana mpo na kotravaille makambo ezali contre le peuple congolais yango moni tolobi ke non na l'état moyini ya peuple congolais mama lobi alinga tuna motuna ya motuna ya mama lobi akopuna te voi papa bon motuna ngeza boye parce que tozomona pour le moment ekomi moto akomi kopostule na provincial mpona national bon atake moto moko to vote deux places to tokosona esika moko totya bino tomoni na liste ya opposition bon na parti nini uniquement sengeli ntango tokomi opepe baprésident na ezali nani ndeko na ngai nakoyebisa yo ngai nazobunda etumba ya unité opposition nazokwa na ndeko na biso Martin Fayulu nazokwa na Félix Tshisekedi tolingi te ke bakenda ordre dispersé tolingi obebo moko yango tozoconscientize yo peuple congolais lokola bango nyonso bazoya bazoloba na kombo ya peuple mpo moko te ayaka mpo aloba na kombo ya mwasi oyo ya ye bana oyo ya ye bayaka balobaka na kombo ya peuple congolais topousse bango na bomoko si réellement
intérêt ya Congolais l'équipe intérêt ya bango bazali obligé faut tosala nini bayokana soki bayokani ekozala eloko ya malamu mpo na ngai nakoyebisa oke nazali candidat député provincial epuis nali national soki nakei candidat député provincial eyali mpo nalanda Jean-Claude Katima oyo eyali Bukumeshi ye ensemble na Kimbuta bato babomi vile Kinshasa na miso oyo Kabila apesaki bango yango ifo kolanda bango ti na suka me soki na ye awa na Vumewa na Solomo eyali mpo na koluka kokonte bato lokola bakoleti Tshomba Barieti Wangu Bapatrik Muyaya Babazile Longo bato oyo biso nyonso awa topesaka bango bavoi na biso na lelo basali nini badesevoir biso yango nakoyebisa yo nimero na ngai ya Funa eyali nimero 241 vote ngai na niveau ya Funa oyo nakoki koloba yango wana yo mama tuna motuna komisa tokende ndeko na ngai nakoyebisa yo mama bakosa ote mpo na bassin oh mama nani ayaki apesi biso bassin ya mapa yango te ezala motivation na oyo ya vote kovote mpo na polo te bapolo wana tokendaka nango na peti te ekomaka batorso na bandako oyo ya biso ekomaka bilambo tolalelaka kovote mpo na 5000 francs te yoka ngai congolais ndenge nini yo kovote moto mpo na 5000 francs entre pas moto wana ozozwa $15000 chaque fin du mois na yo na ye nani atravaille na peti seke ye akosi yo opesi ye vo na 5000 francs ye akei kuna kokanye 13000 yango wana omoni bango bazofingaka biso balobi ke biso bakinwa toali peuple moko sans conscience yango omoni Kimbuta abangi biso te azongi lisusu comme candidat député apres bafulu nyonso Kabila tindaki ya tawa na Kinshasa Kimbuta koyoka soni te ye lisusu tala moto lokola Bazile Longo nyonso ya mabe Bazile asali me Bazile azongi lisusu yango tokolakisa bato wana obe na nini na urne il faut kosanctionne bango kovote numéro 241 comme député national mama motune eza maboko na papa motuna nanga ezaki toyoki ke bamasine ya vote yango eziki eske ekozala to ekozala te mama nanga makambo azali koluka ndenge balobaka buka mona buka pukira makambo enanga azoluka ensemble na Kabila bakokomisa yango tina suka toyebisi bango biso tokozela bango dès le 23 décembre soki basalisi maponamite le 23 le 24 tobengi yango application ya article 64 ya mobekoli konzi ya constitution oyo epesi nga na yo peuple congolais makasi ya kotelema toyebise tolobi ke mashine oyo ya yo Kabila atindaki yo eziki akangami alobi ete akosalisa maponami toyebise lokwa yo ozobanga population te ozobanga Kabila tokosunga yo soki le 23 dimanche tobengi mokolo yenga oyo ekoya kenonga apesi maponami te biso tokoyebisa Kabila eloko nyonso oyo azoluka po esi Kabila aboma biso nzala likolo ya Kabila toyaka na kimia te kulune ekoma eloko ekoma officiellement tokoki kolala tolamuki toyoki ke lobi bakotaki na wenza selembao bakataki moto moko loboko tonormalisa yango tokoya eloko nyonso bango bakoluka topesa bango tosala nini tokopesa bango soki yali bavi na biso Kabila akosala nini akozwa soki ozwi bapapie yanga ya mike okomona na nsima batie bafoto moko boyo nabetamaka na marche le 31 décembre nabetamaka ntango balaiki bazosalesaka bamarche eyaka mokolo eyenga ntango katolike abengi biso totambola na nzela toye me toyebaki te ke leta moyini ndenge amesana kozala contre population na ye akokaki kobeta biso yango wana tosali nini tobunda babeta ngai babukaka nga loboko na moto ya ngai bapasolaka yango me nzambo ya kimbangu nzambo ya bakongole moto asali ke nazala vi yango nalobi ke bitumba oyo tobundelaka peuple tokotika yango te tokokontinue yango tina suka suka na biso efo tozwa nani victoire na libération ya peuple congolais na boyumbo ya bokonzi ya Kabila impose biso de 2001 kino lelo ifo tosilana nango le 23 décembre maboko mpo na bino moko soki bosepeli po suka ya
po topusana toluka bandeko mosusu po toswana bango balobaki ke opposition aza na mbongo te me tolobaki na bango tozali na peuple congolais proximité nde proximité tokolemba bino te ya kokonscientize bino kanisa moto nino koko te lembalemba kosa bino te bana selembawa ali moto ya kabila monene ndenge ozomona ye wana ali moto ya fidesi ya batu lukwebo kolanda intimidation mpe bakosa bino te zingi pululu ali moto ya kabila bakosa bino te ingele ifoto ali moto ya kabila akosa bino te mama kongola miso kovote mpo na basin te kovote mpo na polo te kovote mpo na 5000 vote vote mpo na valeur changement ya mboka ye tata oyo ezali na bana yo mama oyo ezali na bana message na ngai na mokuse ezali mpo na koyebisa bino tanke continuité ya kabila ekozalaka eyebaka yango kavenir ya mwana na yo mpe ezali sombre mama moko te ubie tata moko te alingaka bonheur mpo na bana na ye te biso nyonso tolingaka bonheur mpo na bana oyo ya biso yeba yango mama nini akoki kosepela mwana na ye asisi kelasi baentreprise oyo kabila ye lie na mboka oyo ezobe paris foot na winer yango tobengi bino na conscience tointerpele bino congolais kongola misi soki okutani na okazio ya kolia mbongo ya sadaki lia yango eyali makambo oyo ekumbaki national Tshisekedi wa mulumba de son vivant ayebisaka biso moto oyo tobengaka ye parmi barésistant ndenge moko kimbangu azala résistant ndenge moko tata wana abunda bitumba oyo tolobaka respect na bitumba oyo aye ya Tshisekedi me mpo na bandeko na biso ya bakandida président ya opposition tobombi yango te bino peuple boyi souverain boyebisi bango nini bayokana mpo na koluka bomoko ya population oyo nakoki koloba na bino ndenge na église balobaka misa esili yo mama yo papa rendez-vous ezali le 23 décembre zala na conscience na makambo oyo babengi mapunami soki osali shwa ya pasi yeba yango ke obomi mboka na yo 5 lisusu bato oyo bazoya koyebisa bino kosanga carte de retraite na pesa 10 000 francs bazotinda bino bobotela sadaki sans le savoir kolinga yango te mama ata kopasi yango yali kango nzala lelo lobe kosala nini kokóma na kongo ya malamu longola mentalité ya makambo oyo tozolia te oyo tozomela te oyo na kovote député fulani mpo akundaka bibembe mosala ya député eza kokunda bibembe te mosala na bango mpe basala nini bavote balwa nangana yo tokóma na accès facile na hôpital ya cinquantenaire lokola bango baboyi biso tokenda ko hôpital wana batongi yango be mpo na kabila na bato oyo ya ye soki bango babeli nde bato bali na droit kokende kuna eno peuple congolais yango na koyebisa ye vote numéro 241 comme député national mpo na koluka nini kostope oyo tobengi sacrifice ya biso bilenge elenge azali nani moto ali na asi ya 20 ans mataki no na 60 ya jeunesse ali eloko tobengi etat d'esprit bato wana nyonso tu oyo kabila na satani batikali kopesa biso sonsi te bango wana nde elenge ndeko na ngai ensemble nananga kimia bolingo ya kongo elata bino bolongola makambo wana moto moko takendaka na polo badepute na fete ali te moto moko tatambolaka na yango akei nango na elenga soko ozwi polo lokwa bango bali nango nayebi kesuka nango ekokoma torsion soki bapeso 5 000 ube 10 000 francs congolais liya yango toyebisi bino yali mbongo ya mboka bango bato babomi mboka ensemble na kabila yango baye na yango mpo na kokosa bino liya mbongo wana nazoloba awa service ya renseignement ezali awa kaka ndenge botelemi awa bayebi yango bango moko baza ne ke kabila moto ali à la base meme ya bango meme bato ya mapingo bazokanga bali awa oyo leta moyini ya peuple congolais atundelinga bango bayoka meme bango lelo tokomi pays oyo c'est le seul pays au monde oyo kotambola komona soda akamandi ezaka na congo oyo soda asengaka mbongo mpo salaire oyo ya ye eza mesure te ya kolesa mwasi oyo ya ye na bana oyo ya ye yango wana nayebisi bino na mokuse mpo na bolingo ya mboka mpo na bonheur ya bakongolais mpo na ya nyonso oyo bokoki kozala nango le 23 décembre ntango
toyi kovote na ino